Kati na biso. Oh, c'est vrai, Nzambe azali kati na biso. Amen. C'est vrai, Nzambe alongolaka ya mabe, atikaka ya malamu na kati etonga na ye. Amen. Kombo na Nzambe ezala élevé kati na biso mpo na amour eza komimonisama kati ya peuple na ye. C'est vrai, lelo eza mokolo spécial mpo tokoloba mingi na ntina ya bato mosusu te, mpe tokoloba na ntina na biso. Sans plus tarder, tokozwa Bible, tokotanga na Ephésiens chapitre 4, tokotanga nano deux mots eza na ebandeli ya Ephésiens na chapitre 4 verset 20. Deux mots eza na ebandeli kaka na verset 20. Totangi na kombo na Yesu. Mais vous, ce n'est pas ainsi. Deux mots kaka nasengaki. Amen. Mais vous, Mais vous, ah, alléluia. Kasi bino, C'est vrai, naza kosimagine ntango apôtre Paul azokomela Baephésien, avisitaki bango, ake ateisako malamu na Efese, bato babongwanaki, bato bandimelaki Christ oyo biso tondimela lelo. Lolenge bakomi na Nzambe elobi eke à tous ceux qui ont reçu Jésus-Christ dans leur vie, à tous ceux qui ont cru en son nom, Dieu leur a donné le droit de devenir enfants de Dieu. Bien-aimés, nous ne sommes pas n'importe qui. Na insistaka leloko oyo banso identité na yo oyebaka yango bien te. Mais ntango apôtre Paul azokoma epai Baephésien, alobi na bango "mais vous", c'est-à-dire awuti koloba likambo mosusu avant, sikoyo azongi epai ya Baephésien oyo ye azalaki convaincu ke baza bachrétien. "Mais vous", bongo bino. Toki kotala makambo oyo alobaki avant à partir ya verset 17. Papa Edo, évangéliste Edo, titre nini batie à partir ya verset 17 na likolo epa na yo? La marche du croyant, La marche du croyant, homme nouveau en Christ. Homme nouveau en Christ. La marche du croyant, homme nouveau. Pas l'homme ancien, pas la femme ancienne, mais l'homme nouveau et la femme ancienne en Christ. Balobi nini? Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. Vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Amen. Amen. Apôtre Paul azali kozwa barapport ya baeglize oyo akendeki kolona. Chaque fois azozwa barapport, atala lolenge nini eglize ezalaki koévolue. Bien aimé, église, il faut évoluer. L'église est une force. Jésus-Christ aloba eloko epai ya Pierre, alobi te: "Pierre, je bâtirai mon église et les portes de l'enfer ne prévaudront point contre elle." C'est-à-dire, jamais bandoki bakoki kozwa victoire likolo ya église, jamais bato ya mitema mabe bakoki kozwa victoire likolo na église, jamais bato ya songisongi bakoki kozala na victoire likolo na église, jamais bavoleur, bamenteur bakoki kozala na victoire likolo na église, parce que église eza na maboko na Nzambe. Amen. Notre Dieu est le tout puissant, eloko moko te kokozala likolo na ye. Alobeli bango, alobi: eloko esengeli na bino boyeba, bino bana na Nzambe, eke esengeli na bino te botambolaka lokola bapagani. Bien-aimé, ntango nakotala église ndenge ekomi lelo oyo, nazokumisa Nzambe. Église eza likambo ya quantité te, église eza likambo ya qualité. Mokolo Yesu akozonga, tokomata na mboka na nkembo. L'église eza esika esengo. Église eza esika teke moto aza koya, ayaki na esengo na ye, azongi na kanda. Église eza esika oyo moto aye na mawa, aye na baproblème na ye, aye na batrouble na ye, azwi la paix, azongi nango na esengo. Église eza esika te keno ozalaka no na ennemi te, oye na église, okomi na baennemi te. Wana eza église te. Nous ne devons plus nous comporter comme des païens, parce que mopagani ayebi Nzambe te, mopagani amitambusamaka selon makanisi na ye, mopagano azali kotambusa vie na ye lolenge tata na ye Satan aza kotinda ye. Mais biso tozali bana na Nzambe. C'est que vous ne devez plus vous comporter comme les gens des nations qui se comportent dans la futilité de leur jugement. Bamitambusaka na makanisi na bango, lolenge bango balingi, baza na système na bango ya monde. Pamba te monde oyo tovandi ezali monde oyo Satan azali kotambusa yango, mais biso bana na Nzambe toza na maboko ya Nzambe. Jésus a prié pour nous dans Jean chapitre 17, alors que Père, s'ils sont dans le monde, préservez-les du mal. Mabe ekomela bango te. Parce que Jésus a payé le prix. Le sang a coulé pour nous. Nous sommes des victorieux. Kanisa eloko wana ndeko nanga, tu n'es pas n'importe qui. Kotambusa bomoi na yo lokola paye te. Kotambusa bomoi na yo te lokola bato ya mokili oyo. Yo oza mwana na Nzambe, esengeli ke otambusa bomoi na yo lolenge Molimo Santo aza kotinda yo otambola. Amen. Amen. Ndeko, continue. Ils ont l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux, à cause de la durcissement de leur cœur. Oh, hallelujah. Mopaganu aza na posa ya evangile te. Mopaganu ata oteyi ye, lokola aza moto azotambusama na makanisi ya mokili oyo, akoyokela yo te. C'est normal, il n'a pas l'esprit de Dieu. Mais moto aza na molimo ya Nzambe ayokaka mongongo oyo ya papa na ye. Amen. C'est vrai, bana Nzambe, église esengeli echanger. Avant église echanger, esengeli moko na moko na biso achanger. Mais vous, eza eloko mosusu. Yango lelo tokotala nature ya bana na Nzambe, l'homme nouveau, la femme nouvelle. Pamba te na église esengeli basi bapesa témoignage ya malamu, mibali mpe bapesa nini? Témoignage ya malamu. Nous sommes des enfants de Dieu à cause de l'endurcissement de leur cœur. Mitema ya bapaye ekangami na évangile, batelemeli évangile, batelemeli Jésus Christ, babokola maloba na Nzambe. Pasi eza kati na bango, baza kolela, bazoyeba eloko basala te. C'est vrai, ntango natalaka mboka lokola Finlande, baza na ba habitant ya mingi te, population na bango eza ya mingi te. Mokomona ete mingi na bango batelemeli évangile. Baza na mbongo na bango, baza na bandako na bango, baza na bakarte na bango, baluoto korte. Eloko nini ezangi bango? Bureau social ezali, baza na nyonso papa oyo biso na Congo toza nango te, na Afrique toza nango te. Mais Finlande azalaka toujours ou bien premier ou bien deuxième pays na monde oyo taux ya suicide ezalaka très élevé. Toujours bamibomaka, baza mpo nini? Bayebi eloko basala te, babwaki Nzambe. Mais biso toza bana na Nzambe, faut tocomprendre eloko nini Nzambe asala mpo na biso. Esengeli mitema na biso ezala ndenge mosusu. Tolanda exemple ya bapaye te. Bapaye baza na ndenge na bango, bapaye baza na système na bango oyo ya monde oyo, mais biso toza bana na Nzambe. Ndeko, continue. 19. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont livrés au dérèglement pour commettre toute espèce d'impiété jointe à la cupidité. Bandeko, maloba na Nzambe ezolobela biso eloko moko motiyo na esika oyo. Balobi baperdre tout sens moral, baperdre tout sens moral. Bandeko, losambo ndenge ezalaka ete bamakambo mingi ezosalama na Europe ase ekomawa te. Na vivre baka mosusu na France, baka mosusu na Belgique, okoki jamais kos'imaginer na yango. Bato bakomi konégliger même valeur morale. Valeur morale mpo na bango eza lisusu te. Okomona ete libala ekomi eloko ya tyanana, eza na valeur te na miso ya bato. Ok, Satan, stratégie na ye avant abanda kodétruire bato, atakaka liboso nini? Libala. Atake libala. Soki mwasi na mobali bakabwani, bana batikali ndenge wana. Lelo bakepa ya papa, lobi bakepa ya mama. Affection paternelle ekomi kozanga, affection maternelle ekomi kozanga, bana bakomi mitelengano.